leader na mapata asilisa luxe ya avion atia complexe ya avion mopandi compagnie aérienne oyo etika voyage na défaut po akomisa yango eloko pamba bondimelanga ke à travers bavion na ye mokwake Airbus A330 Airbus A320 mpe ATR quel que soit rang social na yo, CAA a pesi opportunité ya ko voyager sans plaignant pour abouki ba prix a komisi yango très abordable billet nyonso eza kokita o voyager partout n'étendue nyonso RDC tina Congo profond. Prix à billet, engaye, neti kaka nyampoul, et comme très abordable veut dire, moto tout quel que soit rang social na ye, anatina koka mingai na nzotote, pour na ko voyager. On peut femme d'affaires, commerçant, politicien, responsable d'entreprise, enseignant, et ezala yo chayo, les lots na modèle CAA, boukeli ba prix à billet, ni melanga que complexe ya ko voyager, sili, pour atafouni ba prix, et commis très abordable. CAA a tiré bino les sous 5 fréquences mokoka par semaine, na destination Kinshasa, Goma, Kinshasa, na Airbus A330 na ye, 9 fréquences mokoka par semaine, na destination Kinshasa, Lubumbashi, Kinshasa, en raison de 7 fréquences na Airbus A330, P2 fréquences na Airbus A320. Et s'il 2 jours par semaine, vol à Kinshasa, Lubumbashi, Kinshasa, et Kobanda Kozala avant midi puis après-midi. Ah, CAA, Osaka Boepoa Nini, au commissaire qu'on voyager dans Congo profond, na first class, veut dire première classe, Masolo et Sili, luxe et noblesse ya Nyama, mais na Congo profond, mon côté na terrain, CAA, mfumu ya mapata. Boyi bona mona bolandi ya journal ya peuple info lingala mbote na bino bisika nyonso tu bozwa mitika ete to fungola yango lelo na ngamba primature pona kotalisa bino ndenge premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge asolola ki lundi 22 novembre 2021 kuna na cabinet na ya mosala na délégation du Centre africain d'études et de recherche sur le terrorisme Héritier Mapindemi azalaki kuna na compte ya info lingala. Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge abetaki masolo lundi 22 novembre 2022 na primature et le mona délégation ya Centre africain d'études et de recherche pour na oyo etali terrorisme ba kese ezalaki lié na renforcement ba moyen ya lutte contre le terrorisme mingi peza loi antiterroriste pe stratégie nationale ya lutte contre le terrorisme yango esalaki bongo objet ya masolo na bango Bosimbake selon colonel Christian Emmanuel Moya Pouyi oyo akambaki délégation d'experts pe ba technicien ya CAERT. Premier ministre a se montré qu'il intéressé peut déterminer ya komene combat moko ya makasi contre le terrorisme oyo ezali komema badei na ba communauté ya ndenge na ndenge mingi penza na continent pe na République démocratique du Congo balobi bazalaki impressionné pour la disponibilité ya chef ya gouvernement Jean-Michel Sama Lukonde Kenge ya ko renforcer ba moyen ya lutte contre le terrorisme dans la République démocratique du Congo. Balobela qui paie loi antiterroriste, peut la stratégie nationale, il y a prévention, il y a lutte contre le terrorisme, peut plan d'action, oyo ezali en cours et adoption. Bango batali si que chef ya gouvernement a assuré bango engagement na ye pour na kotia makambo nyonso na mesa pour na instrument oyo eye bana kozala adopté bango ba se pe na détermination balobi chef ya gouvernement azali vraiment déterminé pour na kotia makambo oyo na ba province nyonso oyo ezali affecté na ba activité ya terrorisme population aye bana konyo kwa malisusu te selon l'expérience Centre africain d'études et de recherche sur le terrorisme ba province prioritaire et kozala mingi wana yangonde et kozana centre pour na kotelemela makambo yango atangi ba province ya Nord Kivu, Ituri, Maniema pe province ya Tanganyika. Totikala kaka na ngamba primature pour la bataille Sabino ndenge premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge a présidé qui cérémonie à signature ya programme pays pour le travail de son 2021-2024 dans la République démocratique du Congo encore une fois de plus. Mapinde. Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge a présidé qui lundi 22 novembre na Kinshasa cérémonie à signature. Il y a programme pour le travail de son 2021-2024.
na cadre ya concertation entre ba mandat tripartite. Cérémonie oyo ezalaki organisée na ministère ya emploi, travail et prévoyance sociale pour na aboutissement ya processus moko ya moulayi pour na oyo etali élaboration ya mise en œuvre ya programme o na RDC ezali mbuma ba effort moko ya makasi ya gouvernement, organisation ya ba travailleurs pe ba employeurs na appui ya partenaires techniques pe financiers. Na maloba na ye Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge akumisaki ba effort ya ba mandat ya ba chef ya gouvernement, ataki accent mingi na engagement ya gouvernement à assurer bonne coordination entre intervention ya mboka pe ba partenaires techniques pe financiers. Akumisaki lisusu engagement ya gouvernement pour la réalisation de priorité oyo ezali défini na programme oyo elongo na appui ya ba partenaires nyonso oyo bazali wana lokola OIT ba partenaires sociaux ba membres ya comité tripartite ya suivi ya mise en œuvre ya PPTD pour renforcer collaboration pour la mise en œuvre effective ya programme oyo. Jean-Michel Sama Lukonde Kenge a insisté kimingi na le fait que PPTD ezali ko exprimer volonté ya gouvernement pe vision ezali partager le moins ba partenaires sociaux pour na ko placer emploi dans centre ya politique macroéconomique en tant que puissant levier transversal pour la croissance économique, réduction de la pauvreté, chômage, sous-emploi, pour atteindre l'objectif de développement durable, notamment les ODD, pour le programme OYO, et pour permettre pour l'économie, pour la soutenir, pour partager, pour makambu ebele ya ndenge na ndenge ya kitoko. Pour le contexte national OYO, chef du gouvernement a relevé que présent PPTD ezali kotia mingi accent na approche multidisciplinaire na démarche oyo ezali ko consister ko renforcer partenariat bi et multilatéral entre acteurs mosusu ya développement, particulièrement système ya ba Nations Unies, institution ya Bretton Woods pour une meilleure synergie, il y a une intervention en matière de création d'emplois, de développement d'entreprises, de formation professionnelle, de entrepreneuriat, il y a protection sociale, il y a dialogue social, tripartisme, de respect à la norme internationale, il y a Mosala, Oyo ezali ko viser, kokolisa leadership moko ya makasi pe engagement moko ya makasi ya acteurs publics pe privés pour na kota en œuvre d'action et impact immédiat pour la société moko juste équitable pour le développement inclusif. Bloc patriotique yo bakitaki lundi 22 novembre pour na kosala siti na liboso ya Seni na kuna na commune ya Gombe kasi bazalaki dispersé na la police Héritier Mapinemi Fabrice Lundombi bapesi bino ba détail de mako. Ndenge kaka ezalaki prévu lundi 22 novembre sit-in ya KLCC oyo organizaki elongo na Milapro batu ya ndenge na ndenge ba ezitaki te bakomaki liboso ya siège ya commission électorale nationale indépendante pour na kosenga dépolitisation na yango pe kosenga likambo ya ram elongwa pe makambo ya ndenge na ndenge bosimba ke parmi batu oyo ba répondaki présent tomonaki ba cadre ebele ya Front commun pour le Congo oyo bayaki na boulevard du 30 juin na centre-ville pour na koluka kopusa na pene ya commission électorale nationale indépendante kasi ezalaki opesi mbwa aboyi bango elongo na la police ndenge kaka bozali komona bilili la police a brutalisaki bango na ndenge ya kosakana te moko te azwaki nzela ya kopusa na ata pene ya bâtiment ya commission électorale nationale indépendante oyo ezwami na boulevard du 30 juin botela bino moko kobendana ya quelques cadres ya FCC elongo na ba policier. Nasima ya kobendana pendant quelques minutes boye ba gaz lacrymogène et betamaki population azalaki dispersée na ndenge ya kosakana te ba cadre ya Front commun pour le Congo ba profitaki na occasion pour na ko dénoncer dérive dictatoriale pe koloba état de droit ezali kaka slogan ya pamba kasi makambo ezali kosalema elongo banité. Je vous dis que nous sommes venus dénoncer la dictature en tant que peuple. Nous refusons l'histoire de Denis Kadima.
bosimba ke bato misusu pe azalaki interpellé kati na bango honorable Dunia Kilanga Christian oyo a se retrouva ki na kan lufungula et pa wapi ba policier ba kumbaki ye kasi après quelque temps azanga kite kobima bato ya FCCP atubele ya KCC Milapro ba union so bayaki pona ko participer na sit-in bazali ko déplorer comportement ya régime oyo makambo mabe bazali ko sala pona ko réprimer ba sit-in ba marche et loko moko te bazali ko autoriser et les kanakimia nzokande démocratie oblige ba sit-in ba marche et sengeli et salema ndenge population azali ko exprimer kandanai. Madame Georgine Selemani Tulia DGA ya Fonor asalaki mikolo et asalaki plutôt mikolo leki kuna na province ya Maniema et pas yoa pasalaki visite d'inspection pe suivi ya misala bolanda compte rendu elongo na Nathalie Kaila Kapena. DGA ya Foner Georgine Selemani Tulia aza musika ya kosilisa année 2021 soko pesa Kongo nzela ya kitoko yango nde ya kitaki na province ya Maniema lokola ba province nyonso pamba te a bénéficié na financement ya 3 axes traditionnels na office de voirie pour na ba voirie urbaine pour na banzela ya intérêt général pe provincial. Bona bandela oyo ememaki biloko ya bilanga. Discuter du programme d'entretien de l'année passée. Tozalaki awa na province ya Maniema pona kotala ndenge misala eza kotambula. Pamba te province ya Maniema pe ezwaki financement oyo tomoni tosepeli makasi misala eza kosalema. Oyo ezali mbala ya liboso Maniema ezwa financement pona kobongisa banzela surtout esika ya biloko ya kolia eutaka yango nde ezali signal moko ya makasi pour le développement ya province oyo yango pe ezali esengo ya gouverneur. Madame contribue beaucoup dans le cadre de ce pays makasi ndenge réhabilitation ya banzela to entretien ya banzela ezali kosalema surtout phase oyo banzela ya biloko ezali kouta bilanga et kosala ke population alia na ndenge ya malamu. En tout cas tosepeli mingi mama Georgine depuis azali kosala na tête ya Foner yenda azali kobunda mpona financement ya et puis financement ezali koya ndenge bino mo bomoni tango misala ya banzela ezali kosalema yango ezali kosala ke biso pe ba responsable ya ba province babenga biso bato mpona mosala ndenge ezali kosalema. Sur place, Madame Georgine Selemani Tulia a inauguré bureau provincial ya Foner Maniema, directeur provincial ya office de route Maniema, Nangambu na ye akumisaki misala ya Foner pambate RN 32 petit kilométrage 16 P25 axe routier Kindu Kalima fossé oye botamaki ekozaki mort d'homme depuis 2015. Mbongo ebandai koya vraiment te depuis 2015 tuandai kobunda na ezaki penza pasi makasi koleka. Mais depuis Madame Georgine akomi na tête ya Foner tomoni financement ekomi koya nzela oyo bozali komona ebomaki bato depuis 2015 esalaki badega ya ndenge na ndenge la érosion ezalaki awa na ndenge ya kosakana te. Mais bino mo botala depuis financement ya Foner eye ndenge misala ezali kosalema ezali vraiment eloko moko esengo. Esengo makasi ezalaki na ngambu ya ba usager. On a beaucoup tosepeli mingi grâce na Foner mosala ezali kosalama na ati bino mo bomoni ndenge makambo ezali. Foner vraiment azobunda mpona financement ya kobongisa banzela ndeka bino mo bomoni toza na esengo makasi vraiment. Elongo na maximisation ya makasi ya ba recette ya Foner oyo ezakaka pona mois d'octobre 43 milliards de francs congolais. Georgine Selemani Tulia aza réconforté pona couper sa population concernée bandela ya kitoko surtout pona suka ya mbula. Selon ma instruction ya ministre ya infrastructure pe travaux publics pe engagement ya Foner. Honorable Edi Iyeli Molangi asangisaki weekend eleki ba chef de réunion so ya commune ya Ngiringiri kuna na siège ya fondation na ye héritier Mapindemi Francis Kanza Lokoka bazalaki sima na compte ya Info Linga.
azalaka toujours na souci ya population bavandi na commune ya Ngiringiri. Edi Iyeli Molangi, député provincial ya commune ya Ngiringiri, tango nyonso ayokaka pe alukaka koyeba eloko nini ezali koleka na commune na ye. Bosimba ke weekend eleki asangisaki ba chef ya bari nyonso ya commune ya Ngiringiri bayaki na siège ya fondation na ye kuna na commune ya Ngiringiri pona kopesa ba doléance pe ko expliquer ba difficulté nyonso oyo bango bazali kokutana na yango bazana molobeli na bango kaka moko honorable Edi Iyeli Molangi moto moko kaka oyo bango ba vota yende alobela ka bango natina wana ba difficulté ya ndenge na ndenge nyonso ezalaki exposé epai ya molobeli ya bana commune ya Ngiringiri honorable Edi Iyeli Molangi lokola papa social le seul molobeli ya bana commune ya Ngiringiri a prometaki bango dans 2 semaines akobengi sa bango pona kolukila bango ba solution na makambu nyonso oyo bango bazana yango ba chef ya ba avenue nyonso ba tondisa makine sengo komona ke honorable Edi Iyeli Molangi azalaki attentif na makambu nyonso oyo bango expliquaki ye pe bazali kozela solution bon soto muso ezali ko bizela izabi so moko mutako zelongo abwaki utali endroit ni sikani babwaki na somi mituka zomi awa pona kulunga ba salite mais na kosoma mituka mususu pour ekuma ebele pour to peto ndingi na biso eloko na koza programme so aussi ça en français au kosona ba chef de riz bisiko to ya premier ba câble ba courant ata eza 400% ata 70% na kosala yango so to yokani na bino et tout dans 2 semaines na kosala yango molobeli malamu bayi bakaye tango azali kobunda pona koluka solution ya bayi oyo ye bavotaki natina wana ba chef ya baveni nyonso ya commune ya Ngiringiri bazali kozela solution dans 2 semaines surtout que ye akosaka te le fait que asololi na bango ezali déjà solution ezali trouver pona makambo nyonso oyo bango bayaki na yango epai na ye. Na cadre ya émission nini tozo sala monsieur Micho Olenga Kunga ayambaki bongo honorable Basile Olongo Mpongo Bolanda extrait ya émission. Total a budget nyonso depuis 1960. Magazine citoyen pour le développement, il y a croissance économico-sociale, il y a RDC. Nini tozo sala, magazine Oesa Kotia Congolais, devant ma responsabilité naye pour le bien-être en Mboka Nabiso. Je m'appelle Denis Mukwege. Je viens d'un pays le plus riche de la planète. Pourtant, le peuple de mon pays est parmi les plus pauvres du monde. Nini tozo sala, magazine bilan, maloba mukie mosala ebele, mosala na yo eloba. Boloba kebele, boloba kebele, boloba kebele mais na musala boyo. Micho, na kende kiao, na tangilo d'abord na assemblée. On a assemblée parce que on a la télévision biloba loba, ba yoki o tout ça na assemblée. Na ki awa na ministère, na chenga vice ministre. Ou les autres zipama, ba sali rire. Ou intérim vice premier ministre, o yoki angwa. Nini tozo sala pour la RDC. Na veille le jour il y a formation il y a FCC. Je prends la parole à Kingakat et je dis à Kabila les problèmes que nous avons dans ces pays c'est vous. Qui peut faire ça? Tous les ministres réunis. Le premier ministre Tina Mutosuka. Deuxième chose, yo sera sous notre 3e mandat. Troisième chose, le seul moto qui contredire que nos Kabila tika na ye asala ba 3e mandat. Obi na biso ko bona ye. Te bomba. Je fana ye bisayo. Trois de konanga. Lisanga bonganga. Azoki dananzel. Donc lisanga bonganga. Que le seul moto oyo ate lisanga bonganga. Nde andima. Le Kabila gagné CCC. Le capitaine a bateau au tikala. Oh, vous comprenez? Mais tant nazo betaye tant vraiment avec tous les risques que non à libérer Balion Balinga. Nini yo sala tozali ko sala pour la RDC. Voici votre rendez-vous sacré. Suivez-nous chaque jour sur Canal Futur à 19h30, sur Donja Télévision à partir de 20h30, rediffusion 10h juste. Nouveau Congo 22h10, rediffusion 13h40. Et ne manquez pas de nous suivre sur YouTube. Nini Tozo Sala TV. Et ça le passe non, et ça le passe, il a dépassé la politique et la dynamique. Oui, FCC New Look.
ekamami na Martin Fayulu. FCC vice-président nango eza Chole na basango mususu wana batie lisanga na kati ba FCC New Look. Siko FCC New Look wana ndezo bana biso nini bakende kosala sit-in na Sene. Peuple o bango ba otanga wana. Peuple o ya biso yo to peuple o ya bango. Compagnie africaine d'aviation CAA a tiré le prix qui tourne à Airbus A320P A330 pour la moto nyonso azana posa ya ko voyager dans ba conditions ya bien Michael Bristow. CAA leader ya Congo profond, leader na mapata, asilisa luxe ya avion, atia complexe ya avion mopandi, compagnie aérienne o etika voyage na défaut. Pour a commisser yango eloko pamba bondi melanga que à travers l'avion na yamo kwake Airbus A330, Airbus A320P à terre, quel que soit rang social na yo, CAA a pesi opportunité ya ko voyager sans plaignant pour a bouki ba prix a commissi yango très abordable billet nyonso eza ko kita o voyager partout n'étendue nyonso RDC tina Congo profond. Prix à billet, engaye, neti kaka nyampoul, et comme très abordable veut dire, moto tout quel que soit rang social na ye, anati na koka mingai na nzoto te, pour na ko voyager. On peut femme d'affaires, commerçant, politicien, ba responsable d'entreprise, ba enseignant, et ezala yo chayo, lelo na modèle CAA, boukeli ba prix à billet, ni melanga que complexe ya ko voyager, sili, pour a tafouni ba prix, et commis très abordable. CAA a tiré bino les sous 5 fréquences mokoka par semaine, na destination Kinshasa Goma Kinshasa, na Airbus A330 na ye, 9 fréquences mokoka par semaine, na destination Kinshasa Lubumbashi Kinshasa, en raison de 7 fréquences na Airbus A330, P2 fréquences na Airbus A320. Et s'ilité 2 jours par semaine, ba vol à Kinshasa Lubumbashi Kinshasa, et komanda kozala avant midi puis après midi. Ah, CAA, Osaka Boepoa Nini, au commissaire qu'on voyager dans Congo profond, na first class, veut dire première classe, Masolo et Sili, luxe et noblesse ya Nyama, mais na Congo profond, mon côté na terrain, CAA, Mfumu ya Mapata. Les grands clubs de potes de Jésus-Christ Bazak organisé conférence de prière et d'évangélisation le 28 novembre. Kuna na showbiz Michael Bristoto Domi Bende Longwaza va pesibino batete elema. Jésus-Christ, l'ami fidèle et les giga puissants. Thème yamo kwake ya conférence d'évangélisation et de prière organisée par les clubs de porte de Jésus-Christ. Conférence spécialement pour vous jeunes, jeunes ya swag, jeunes ya Android. Occasion pour nayo, oya koyeba moninga malamudi. Ami fidèle oya tikakate, ata na tango ya pasi, ata ba parents, famille, baninga to bandeko batiki yo, Jésus-Christ ne t'abandonnera jamais. Ah oui, yango le club de porte de Jésus-Christ. Balobi ngonga yango yo pona yo jeune, ata olula jatans, kasi ngonga yango yo pona yo ya kozonga pa yankolo. Le temps de ta conversion a sonné. Dans la jeune, Zonga Giga, les meilleurs amis Jésus-Christ, attendit Maboko, yango ko manqué conférence d'évangélisation et de prière Oyote. Simba rendez-vous. Dimanche 28 novembre 2021, à partir de 14h Gingon, Tokutana na showbiz et Sika Milulu et Kosalema. Une seule journée, un seul rendez-vous, une seule adresse. Showbiz, dimanche 28 novembre 2021, à partir de 14h. Ne manquez pas cette opportunité. L'ami fidèle Jésus-Christ, les gigas puissants vous attendent. Orateur Tomotei et Kozalaye Moko, the men of God, le révérend docteur Staline, fidèle Nondoboni, Alobaka tellement kitoko, invité à la conférence Oeza Banani, Liga Musica, Pris Kalungambo, El Georges Bessedre Katambay. Ah, jeunes, vous êtes bénis. Tokutana le 28 novembre, showbiz 14h, l'ami fidèle Jésus-Christ sera là. Pour Nabiso Bajon ya Masolo, Bajon Yata, on veut dire, Moninga Penza Yesu, à Koti Masolo. Centre missionnaire d'adoration Sema la Mokuse Oyekamba Makaipa ya révérend pasteur Michaud Olenga Kunga va organiser 5e édition ya convention de vos adorateurs du Christ Kovat na Mokuse. En même temps va célébrer 5e anniversaire ya Etonga na Bango Michael Bristoto. Come on, join me, let's pray, Lord God. Tango ngonga ekokaka, olinga tie lotomo, po esi ekoki, makambo efo esalema, Kinshasa
Tango ya makambo ekoki avec 5e anniversaire ya église. Centre missionnaire d'adoration, c'est Mana Mokuse Oe Kumbamaka avec impact et idéologie. Et pas à l'adorateur qui fait bouger les trônes de Dieu, le pasteur Michel Lenga Kunga. Bazak a organisé convention des vrais adorateurs de Christ. Kovac na Mokuse 5e édition. Yambalo yote meza, quand c'est l'heure, c'est l'heure. Et wow! Kovac Yambalo yo, et Zande Likambo Yangonga. Rendez-vous à Komanda dimanche 5. Si dimanche 12 décembre 2021, chaque jour de 17h à 19h45, 8 journées mon coca de démonstration, Yangouya Yanzambe, ya epakwa. Kolo ye moko kozala au rendez-vous, na ngwende na ya bokonzi. Monte kopela kosaganate, bikabo kosalema, et bongo basali Yanzambe, bilombe oba kokumbela milulu oyo. 5e édition à Kovac, Pasteur Faustin Ikaka, Pasteur Raphaël Vubu, Pasteur Ezekiel Beponga Yasema, Pasteur Dona Ebondo ya Mwanda, Docteur Stéphanas Kande, Peye Moko Otia Milulu, l'adorateur qui fait bouger les trônes de Dieu et qui fait trembler les démons. Révérend Michel Lenga Kunga, Kozanga na yokutu rendez-vous ote yaya, otuninga kozala wapie, temple du centre missionnaire d'adoration Sema, Oyo Somi na avenue Kimbangu numéro 2, quartier Sebo na commune à Mongafula, référence croisement et baveni d'Amsope Kimbangu, et bongo côté Ndoule, Engaye, groupe Maranatha, bakoneto la bokonzi ankolo, et longona ba groupe Misusu. Ah oui, lelo eza lelo, wana eza kadonza bapesio, au travers 5e édition à Kovac. Quand c'est l'heure, c'est l'heure. Ngonga ekoki, kozanga te. Somebody, yes, yes, let us praise the Lord. ONG Congo de l'espoir ya mwana mboka maotwene baza kopesa ba bourse d'études ya mboka Chypre en même temps baza ko former bato na o etali informatique pe ba tour de langue Stéphanas Kande Nickel Biscuit. ONG de Congo de l'espoir, ya mwana mboka le président Maontwene, eye libino makambo ya bolinga kadi. Otuninga eza nini Congo de l'espoir, et même libino opportunité to libaku ya kokende kotenga na Chypre pour la nouvelle année académique 2021-2022. Batie libino ba bourse d'études, ya kaka na passeport na yo, na ba bulletin ya 4e, 5e et 6e des humanités. Na 2 semaines ya pamba, oyoki. 2 semaines ya pamba, ozwi visa na yo kitoko, opesi Kinshasa na pipo. Iso ONG Congo de l'espoir, tout le but est mieux placé. Pour nous faciliter bino, ba démarche na courte durée na 2 semaines ya pamba, olonge Kinshasa, ok, kotanga na Chypre. Et silité, tellement soucieuse et instruction ya bana mboka, ONG de Congo de l'espoir, et tielibino mo bangé na salle informatique avec zamba ya ba machine, théorie na pratique nyonso, et za kotambola elongo, kasi yoka. Tolengeli pe ba formation ya langue informatique na ba nyonso oyo baniko yekola, et pa na biso nyonso eza ofele. Merci beaucoup. Okanisi esili, Congo de l'espoir, ya président Maontwene, et tielibino bakou ya alphabétisation gratuite, ya kakoyeko la français, anglais pe lingala, okofuta eloko te, otuninga ya adresse, pona ba renseignement ya kokene kotanga na Chypre, pe bakou ya informatique, ya kana route Matadi, numéro 3 bis, référence Arrêt Liboulou, Camp Badiading, kasi pona bakou de langue, topé alphabétisation, ya kana route bypass, Arrêt Mounongo, na avenue Kimwingu, numéro 43 p 45, na kati école excellence. Ah, Congo de l'espoir, président Maontwene, balobi, toujours derrière vision et en gratuité enseignement, prôné na président de la République, Fachi Béton, Boye. Wana kosoba sapatu ya qualité na République démocratique du Congo place eza moko na 7e rue Limete et pas ya Papa Juste. Igo Mtingi hérité Matungi.
baye nyonso basepelaka na basapatu ya kitoko basandali ya kitoko oyo ezali poso ya nyama bakwiri ya ndenge na ndenge oyo ekuba esika eza kaka se moko na place commerciale na 7e rue limité epai wapi Papa Griff sa père d'état azali kosala mikoto ya malonga oyo ekuba boye esengeli kaka te kolulaka oyo ezali kouta na mikili ya bapaya na mboka na biso République démocratique du Congo toza pe na batu bazali capable ya kolatisa bana mboka na biloko ya malonga ndenge Papa Griff sa père d'état ye azali kosala biloko oyo ekuba rien envié na oyo ezali kouta na mikili ya bapaya yango oyo ezali kosalema okiti kaka na 7e rue na commune ya Limete na place commerciale omoni mbala moko Papa Griff otali ofungoli monoko la musala maboko voilà pourquoi Papa Griff sa père d'état coordonné un frère na boulot ya Jimmy Stone na beti mbunda pona nini client nyonso ye awa zanga koloba teke ba congolais ba mitema mabe azanga koloba teke ba konzamboka ba mitema mabe botuna nga pona nini botana ba œuvre artistique oyo souci ya Papa Griff ezalaka nini chinois ba petchana ba chinois ba kolatisa biso te soki babi na karateka oui mais na ndenge pena ma forme population congolaise tanga zolata babora ba chinois ba turc et ça la mawa trop même na bawara mais souci ezali population là ta vrai mais ba autorité mboka bazo comprendre te ezo ça la souci à trop imaginez bino morotala neti babiloro o na lati awa mundela auta na mboka na aya sombi akenango mais na mboka na biso batu bazo somba ebele mais ezo koka kolati sa population nyonso tout donc on a sengi na bakonza mboka président de la République premier ministre ya primature ndeko na biso sama oza jeune donc bomekana kosolola entre bino na bino conseil des ministres bobetana lisolo ya Papa Griff sa père d'état donc nasali trop na mboka oyo et vous allez bien ceux qui vont soutenir population congolaise à l'attaque bien. Ezali boye bande konyonso bokende musika te pamba te basoulier to ba chaussure ya Papa Griff azali kosala ekomi kobimati na mikili ya libanda bino moko bana mboka esengeli bo profiter na yango na ba prix moko abordable hors de toute concurrence ba prix oyo ekosepelisa bino epai ya Papa Griff sa père d'état. Nelema Papa Griff onde pesinga nzela na boucle journal ya peuple pona peuple merci mingi na famosi lundombi oya zalaki na sima caméra montage sima makepa ya ingénieur Christian Kangebeni info ngale zaka superviser et pas na moko héritier mapinde mibande ko botika mala mungana bino tokutani moko na jeudi kimi na collège ko mabota na bino au revoir. C'est un leader ya Congo profond, leader na mapata, asilisa luxe ya avion, atia complexe ya avion mopandi, compagnie aérienne ou etika voyage na défaut, pour a commisser yango eloko pamba bondi melanga que à travers l'avion na yamo kwake Airbus 1330, Airbus 1320 pe à terre quel que soit rang social na yo, CAA a pesi opportunité, ya ko voyager sans plaignant pour a bouki ba prix a commissi yango très abordable billet nyonso eza ko kita o voyager partout n'étendue nyonso RDC tina Congo profond. Prix à billet, engaye, neti kaka nyampoul, et comme très abordable veut dire, moto tout quel que soit rang social na ye, anati na koka mingai na nzoto te, pour na ko voyager. On peut femme d'affaires, commerçant, politicien, ba responsable d'entreprise, ba enseignant, et ezala yo chayo, les lots na modèle CAA, boukeli ba prix à billet, ni melanga que complexe ya ko voyager, sili, pour a tafouni ba prix, et commis très abordable. CAA a tiré bino les sous 5 fréquences mokoka par semaine, na destination Kinshasa Goma Kinshasa, na Airbus 1330 na ye, 9 fréquences mokoka par semaine, na destination Kinshasa Lubumbashi Kinshasa, en raison il y a 7 fréquences na Airbus 1330, P2 fréquences na Airbus 1320. Et silité, 2 jours par semaine, ba vol à Kinshasa Lubumbashi Kinshasa, et Kobanda Kozala avant midi puis après midi. Ah, CAA, Osaka Boepoa Nini, au commissaire qu'on voyager na Congo profond, na first class, veut dire première classe, Masolo et Sili, luxe et noblesse ya Nyama, mais na Congo profond, mon côté na terrain, CAA, Mfumu ya Mapata.